Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo mesana kozela mokolo na mokolo pona ko talisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Rosalie Lokosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com pona kotalisa na bapeple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mbonga toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandiko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo, lelo tokolobela bino na oyo etali le grand mopao moto alakisaka nzela pe bato nyonso bazalaka nsima na ye pe songe ya mbeli babetaka likofi te ndeko noki okolelebele pe mokuwa ekobukana pe okoregrete vi na yo mobimba au risque meme bakata o loboko. Les grands mopao Koffi Olomide lelo tozwi ete tolobela ye po ete tolingi lelo totalisa bato mwa ba réalité ebele po ete jusqu'à présent bato mosusu bazali ko comprendre te na oyo etali bomoto ya grand mopao Koffi Olomide moto alakisaka nzela batata bana mikolo pe bakoko bango nyonso nsima na ye. Bandeko babolingo na bazi ete lelo soki tolobi ete tozwa sujet ya le grand mopao Koffi Olomide po ete tolingi totalisa na bakongole mingi oyo bazali koignore mwa bamakambo mingi ya musicien monene lokola Koffi Olomide yango tolingi totalisa na bato po ete jusqu'à présent Saint Thomas basili nanu te na Congo. Yango na biso tomonaki ete ezali malamu te à chaque fois les grands mopao yale kaka liboso ya plateau ya télévision a explikaka ngai boye sinon te bato bakoloba ete azali kokosa ebongi biso bato to bengiami ba témoin na ye ndenge balobaka ete ba témoin de Jéhovah mais biso tozali ba témoin ya les grands mopao tolobaka po ete au moins soki ba témoin bazali koloba bato wana mwa badutu na bango ekoki kobanda kokita que les grands mopao ye moko tango nyonso yaka liboso ya plateau ya télévision lobaka bakoloba nini yote azali kokosa pe azali kosevante mais biso ebongi toloba. Bandeko babolingo boyebi ete musicien monene na kombo ya Koffi Olomide wana moto akoki kowanga na yango te. Koffi Olomide azali moto oyo asekwisa milimo ya bato bakufa na baservo ya bato bazali na bomoi. Bandeko nazongeli yango lisusu Koffi Olomide le grand mopao moto alakisaka nzela bakoko batata bana mike pe bamwa bampaka bango nyonso tu bazali nsima na ye. Bandeko nazongeli boye Koffi Olomide azali moto oyo asekwisa milimo ya bato bakufa na baservo ya bato oyo bazali na bomoi. Wana na yebi ete bato mosusu bakoloba ete tala lisusu makambo mamo aza koloba aza na liboma te na motu ndeko nazali na liboma te kasi yoka na limbola yango. Koffi Olomide bato balobaka mingi ete to bato balobaka te me wana ezali bosolo pe tomonaka yango ndenge
nini asekwisa meme bamabala oyo ekufa mpe likolo ya nzembo kaka ya Koffi Olomide mobali aboyaka mwasi na ye utakala kaka na koyoka nzembo wana mobali posa ye alobi te ifo naluka mama na bana na ngai. Mais sikoyo tokolakisa bino ete Koffi Olomide azali moto oyo ntango abandaka bamiziki bandeko ayembaka loyembo moko boye bandeko, loyembo wana bato ebele oyo bakufisa bandeko cerveau na bango ezala okufisaka ndeko soki na anenini na ntango akala bato mingi bakanisaka bandeko na bango wana a travers nzembo oyo Koffi Olomide ayembaki ya Miriam. Nzembo wana ya Miriam bandeko etinda bato ebele base rappele na bandeko na bango mingi bakufa ezala bandeko ezala bakamaradi yango na tolobi ete Koffi Olomide asekwisa milimo ya bato na baserveau ya bato bazali vivant na banzembo oyo ayembelaka Miriam bandeko wana ezalaki deux fois te kamuna pe bandeko babolingo nazalaka na esengo mingi komona ete nzambe apesi biso chance monene kozala na musicien lokola Koffi Olomide na mboka na biso po ete ezali kosala fierté ya mboka bandeko. Lelo bato mosusu bazali koloba ete Koffi Olomide azali congolais te azali mopaya ndenge lelo tokoma koyoka na bapoto. Bato mosusu balobi ete azali na ye mopaya azali mwana ya mboka te kaka barythme oyo ekomi lelo na poto ya kokabolelaka bato banani banationalité gratuit ke lelo ate ozalaka no congolais bamona ndenge okola soki kaka esprit moko etape na bato wana balingi kaka basabote yo kaka angolais burundais zambien donc eloko etikala kaka na poto yango wana bato mingi lelo na poto bakoma na kobanga soki lelo na poto lamuki journée eleki ti esili mpe okoti na ndako oke kolala olobi nzambe merci bato wana bapwati ngai te po ete na poto tokomi kaka na systeme ya kopwata ekomi kaka soko lamuki mutu nyonso tu soko alamuki okomona moto ata aza kotambola elongi ya mawa yo kanisi azali na problème na Kinshasa obe bandeko te susi kaka za kobanga ete bakongole bakosela ye mwa likambo moko boye ebima na bainternet asambwa bandeko nde lelo oyo bandeko lelo biso ifo totalisa ndenge nini bato bakomi koloba ete daye kutu Koffi mpe akomi kolanda bato ya PPRD ndenge azali wana azali congolais te bandeko ngai kote azali kosala ngai mawa olie tozala fier ndenge tozali na bamusicien lokola ba Koffi Olomide bandeko musicien ya mayele oyo musicien oyo azali lokola nyama na etumba na scène ntango azali kobeta musique 5 sur 5 ezala bato ya presse baye liboso na ye na lingala 5 sur 5 ezala bato ya presse baye liboso na ye na français 5 sur 5 ezala pe na anglais bandeko nasi na yoka pa abwa kaka ye pe na anglais aza makasi abwa kaka. Alors olie tosepela nzambe apesi biso musicien oyo aza na batalent ezala kote ya musique ezala kote ya mayele ezala kote ya te. En tout cas bato oyo bozali koloba ete Koffi Olomide bozali kolinga kotindela biso ye kote ya bapaya oh non azali soki beninois te bandeko bino boyebi teke na Congo eloko bato babosanaka soki tolongoli bapapa Lutumba pe tolongoli bamusicien mosusu oyo ya mwa mayele oyo baza kofaire défendre musique ya Congo malamu oyebi teke bamusicien mosusu oyo batikali bango nyonso bazali kaka bamakelele ya batono vide parce que Koffi Olomide azali musicien moko bandeko nga na koyebisa bino ya solo mama ozali nazalaka soki musicien soki Koffi Olomide ake kobeta ata na libanda ya mboka nazalaka na kobanga te mpo nayebi ete ata soki musique esili bajournaliste ya mindele bayeli engulupa akose défendre très bien. Mais tozala
tozana ba musicien mosusu bandeko koyoko na ake kobeta na Zénith makasi na bango kaka kobina makinu banini kosala banini mais soki ekomi ete aleka ko se défendre devant ba journaliste ya bapaya okomona ete journaliste yango mutu azoyoka mutu pasi ake komona docteur bandeko oki kosisa kaka concert sikoyo wana omoni atindi bandeko atindi ba journaliste oyo atambolaka na bango mpo bango bakende koloba ezalaka te bandeko yangana tozali koloba Koffi Olomide azali moto oyo musicien oyo nga nazalaka na lolendo mingi tala Koffi Olomide aza mayele mingi nakoyebisa bino eloko moko nakotalisa bino bakalite oyo ntango mosusu bakongole bakomprenaka malamu te me ngai etanke mwasi namonaka bamakambo mingi me mingi bakokanisa ete nazali koloba yango mpo ete nazali fanatique ya Koffi Olomide me nakoyebisa bino ete nakoki kozala fanatique me makambo nazali koloba ezali vrai mpona nini bandeko ntango Koffi Olomide aye kobanda miziki na ye aye kocomprendre ete miziki na biso ezalaki na mwa irrégularité moko boye makelele elekaki ya mingi aye komodifie mwa babiloko moko ya mike mike mpe bato nyonso baye kozonga na nzela mpe balandi ye lelo bato mingi soko olandi miziki na bango okomona ete bazali kokende kaka na batembre ya Koffi Olomide tango ya kala tozalaki komona ete ezalaki nde tango Victoria eza kobeta meme tango bana ya wenge babimi bazwaki nde batembre ya Victoria Eleison tango Koffi aye kobima aye na barumba na ye bato bazali kolanda bazali kosepela pena ndenge aye kokotisa basystème na ye bandeko en tout cas non na ye komona ete Koffi Olomide azali musicien oyo tango nano azalaki moto azali kopesa banzembo na bato na moni ete na moma wana pe azalaki koétudie mbala moko ndenge nini akokaki kosala mpo achange système ya miziki ya Congo bandeko miziki ya Congo echange mpenza système ya kitoko ekota na rythme ya kitoko tango kaka Koffi Olomide abandi bandeko bozwa kaka bamiziki nyonso to ebeta avant Koffi Olomide tozalaki na biso na bamiziki ya kitoko mais arrangement ya kitoko eyaki kobanda tango Koffi Olomide ya koti pe omoni ete ti lelo ndenge tozali kokende Koffi Olomide azali kolakisa kaka bamakambo nyonso bandeko alakisaki nzela ya kokende na ba Zénith kokende na ba Bercy bamakambo ebele tomoni bamusicien ebele balandi yango tango bamusicien ebele balandi yango bato mosusu bazalaka kaka monoko makasi te ngai Bercy bakomi kotombola mapeka ye moko moto alakisaki nzela ya Bercy na bandini avandi calme kimia pe bato mosusu bakomi koloba ye te ezali biso babiloko moko ya ndenge wana pe bato bakomi kokotisa polémique mais toyebi ete ezalaki eloko moko te Koffi Olomide nde moto azwaki baide wana ntango aleki ale bato bakomi kolanda moko pe komona ete Koffi Olomide azali mayele mingi bandeko nazali kokamwa pe ezali kolekela ngai yango nazali koloba ete mingi bazali kokanisa ete Koffi Olomide lokola azali musicien esili meme ata soki balobi na poto ake musique ekatani Koffi maintenant musique ekobeta lisusu te bamusicien kongo esili mingi bazali kokanisa ete bato lokola ba Koffi Olomide bakokufa mpiaka te eza na bamusicien mosusu oke lelo soki mpe bakati miziki akufi mpe mpiaka ya libela bazali me bato lokola ba Koffi Olomide bandeko soki ata boboyeli miziki bandeko akoki kokoma ata ministre ata député Koffi Olomide aza na mayele bandeko oyebi na mokili oyo nakoyebisa bino eloko moko moto na moto ndenge azali wana asala bakelasi na ye azali na métier na ye mais ekomaka na bacirconstance mosusu tokutana nango na vie circuit moko boye ekomeli yo okanaki te destin moko boye ekomeli yo pan esengi ke ntango mosusu okoma musicien okomi mpe kaka musicien omoni mpe ke eloko yango eza kosimba mais moto lokola Koffi Olomide soki alobi lelo akoma ata ministre
eza facile ata député yo kanisi soki lelo musicien lokola Koffi Olomide atie libaya na Congo alobi ete akoma député na district ya Lukunga mais toko voter biso nyonso akozala na batu tala ebele po Koffi Olomide ndenge azali wana azali na mutu moko bandeko po mingi bazalaka ete soki baza koyoka Koffi Olomide aza koloba bango mpona bango basatashaka kaka bayoka alobi nini afingi nani te soki Koffi Olomide aza koloba ndeko landaka maloba azali koloba pe me kaka kotire attention na yo na ba idée na ye na banini okomona ete Koffi Olomide c'est un intellectuel tout à fait bandeko oyebi ete Koffi Olomide ndenge azali wana ngai nasepelaka mingi ndenge nzambe apesi biso musicien lokola Koffi Olomide po ete azali moto oyo lelo ke mboka na biso mpe ntango ekozala ete ou bien baconcert moko international balobi ete baprésente bacongolais lelo Koffi Olomide akoki koprésente mpe mboka lokola Congo kobanga ezali te wana boyebi ete ata lelo soki concert wana après concert soki bajournaliste ya bapaya baye boyebi ete kote kuna bibundeli kote akose défendre bien ezala na lopoto anglais akoki kose défendre très bien mais ezali na bamusicien mosusu ezalaka okomona petit concert ya munene na sala munene bandeko okomona mpe quelques journalistes bamindele bakotaki balobi musicien mpenza musique ya bien tozela soki asilisi to poser quelques questions bandeko oya bango ezalaka ete okomona soki azalaki musique eza kobeta bomoni ete aza makasi aza kobina mais ntango ekoma kaka o bajournaliste balingi baya wana soki bakende kobomba na wapi wana tindi bato mosusu baye koloba te ntango kaka concert esili boye mutu mpasi mpenza moye te azoyoka bien te donc ake koluka munganga boyoka kaka bamakambo elekaka na poto awa bandeko yango wana Koffi Olomide bandeko ngai nasengaka na bato bamusicien mosusu bazali koya na nsima misike ezali kaka teke oya kaka liboso ya bato kati luketo bandi koyemba badini te linga mingi bamusicien na biso bazali kobosana soki olingi ozala grande vedette ndenge mingi baswetaka boluka peke ntango bandi miziki banda kotala loba ete lelo nakokoma musicien ntango mosusu situation ndenge ekomaka nakoki kokoma une grande vedette kelobi soki nakomi liboso ya bajournaliste ya bapaya na kosala nini okoki koluka baprofesseur baza kopesa o bakour bani lelo komonaka te ndenge nini papa wemba asala makasi papa wemba akoki kobanda mpe émission ebandeli te suka aza koloba na français mais ntango papa wemba bandaka bandeko ezalaki opesi mbwa boyi papa wemba azalaka ete soki ntango mosusu journaliste aye na français bandeko na ebandeli ntango bamiziki na bango wana bayanke bandaka ya baviva azalaka na problème mais lelo soki aza kobeta lopoto omoni te avandi isi lopoto po ete asali effort mais bamusicien mosusu bandeko bango balingi kosala effort te mpo na bango bamonaka ete lokola soki atondisi mwa stade atondisi mwa bato ebele bazali kolanda ye esili esukeli wana te bolingi bokoma bastar bazali bato bongo bakobanda kokroise papa pilo mokanisi ete na bamboka na yo soko okende na Chine yo okuta bajournaliste topesa exemple ekuti na Chine ekuti mosika bandeko par exemple okende na Paris yo okanisi bajournaliste mosusu bazalaka na poto bango bayebi lingala bakobanda mpe ntango mosusu kolanda yo ntango mosusu bapose baquestion na ezalaka na bamusicien mosusu bandeko biso tosi tomoni yango na poto awa bamusicien mosusu okomona soki akomi kaka liboso ya plateau ya bapaya ekomi kaka interview na français bandeko musicien akomi neti moto azwi fièvre on dirait bauti komelisa ye Deni Vakini bandeko musicien ekomi ya mawa koloba ekomi neti on dirait neti moto température ya maladi ya fièvre mati bandeko yango na bandeko soki lelo bozali koboma musicien monene lokola Koffi Olomide oyo aza kodefendre au moins Congo tozali ndenge azali wana bandeko lokumu ya Congo ezali epai na ye lokumu ya Congo ezali epai na ye oyo ete soki totali malamu nalobi yango malamu papa Wemba azali kosala lokumu ya Congo bomoni ndenge papa Wemba asali ba effort
papa ba sali be fort mais papa ba lelo soki azali liboso ba journaliste a se défendre très bien mais ba musicien mosusu balingi na bango ko sala be fort te bango kaka makinu na ko yebaka banini nde bamoni kaka basukeli wana te bolingi kokoma ba grande vedette il faut kosala effort yango na tozali koloba bino bato bozali koboma Koffi Olomide avant pe lelo bozali koloba ete azali congolais te o azali mopaya botika babiloko wana bandeko bino sikoyo bozozwa bamusicien toza kotia mitema epai na bango bato ya mayele o lelo bakoki kose défendre mpo na Congo bozali kotinda bango sikoyo na bamboka mosusu bolobi ete bazali bakongolais te boyebi teke olie bosala ta mwe na bato oyo bazali kocontribuer rien boloba ta bazali bapaya bino bozali kokende koluka bato ya mayele mpo bosala susu mwe boloba ete bango nde bazali bapaya bandeko ata bino moko bolingi kaka totikala kaka na bamusicien oyo ya makelele bato ya mayele lokola baKoffi Olomide yango na nayebisaka bino bandeko les grands mopao azali kaka les grands mopao bato mingi ata baza kondima te les grands mopao azali kaka les grands mopao mpo ete bamakambo les grands mopao asalaka bandeko te des fois te tala les grands mopao aza mayele mingi ntango amoni ete bamakambo ya bapolémike ekomaki bato balobi bapolémike moko aye kovanda alobi bon et tant qu'intellectuel aye kosala nini avandi alobi te oyo eza moma oyo ntango naza komona bakulutu ya miziki baza deja kokola mpo lwambo ase akufi bagrand kale basi bakufi ndenge nini nakoki kosala Koffi Olomide alobi te il faut na banda koluka babénédiction c'est le moment boyoka moto ya mayele alobi il faut na banda koluka babénédiction c'est le moment oyo kaka ndenge ayemba na nzembo na ye c'est le moment bandeko Koffi Olomide akei koluka Papa Lutumba tabandana na Papa Lutumba te akei koluka nanu Tabulei Rocheron akei kosolola na ye po ayemba Koffi chante Tabulei bandeko Koffi asali eloko wana mingi bazali koyeba te ezali neti encaissé bénédiction mais bamusicien ebele bazali na kidimba après Koffi aye kotala vandi aye kosala lisusu Koffi chante Lutumba bandeko eye kosala ke Koffi penza aye kozwa babénédiction na ye oyo ke bato mingi lelo bazali komona yango liseki mais Koffi azwi babénédiction mpe nzela na ye ezali ya kofungwama tala moto ya mayele mais bamusicien ebele na Congo bandeko oyo bazwa mwa bamoyen soki azalaki koleka mwa kote moko bona motuka na ye amoni mpe Papa Lutumba na mwa liboso kuna na mwa liboso amoni deja 100 mètres musicien na deja katisi ide na ye azokanisa ete soki nakomi vieux ya kosengasenga ngai bamusicien ebele bakima Papa Lutumba na ndenge ya batiobo ndima te orke bozali kokima nde babénédiction bamusicien ebele mpe bakima Papa Tabulei na ndenge ya batiobo kondima te amoni Papa Tabulei na mosinga change nzela orke ezali moma ya babénédiction toboyi bato bayaka ete après avoir yoki ete ou bien Papa Tabulei akufi ou bien Papa Lutumba akufi akomi koya kolakisa bato ete ye nde alingaki Papa Tabulei mingi te c'est le moment bolakisa yango bamusicien lelo baza koyeba ndenge nini ya koankese babénédiction te bandeko mpona kozwa bénédiction ezali eloko moko ye moko ifo oluka yango eloko oyo Koffi Olomide asali ezali bénédiction monene oyo bamusicien wana etikali na moto na bango ata lelo soki bakoti na se ya mabele en tout cas na cerveau na bango eloko wana bakoki kobosana yango te mpo ete Koffi asali eloko moko ya monene mpo na vie na bango mpe bandimaka teke un jour un jeune musicien kokai kozala na baide ya boye po ete bango moko Papa Lutumba baye komona ete non honneur oyo Koffi Olomide asali bango ezali monene mais toyebi bamusicien ebele bazalaka wana okomona ata soki azokokende kotambola
na zona lingwala esika oyo papa Lutumba vandaka soki moni kaka ete etikali 50 metre wana balabala papa Lutumba etika na kota boesilo te papa Lutumba komona ngai wana nyonso kokima kaka baide na bango bakokanisa soki via na moni ngai ntango mosusu akoloba kaka peti lukelanga bo ok boza kokima nde babenediction boza kokima nde babenediction bandeko ezali mpasi mpe mawa papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi Mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Mama Rosalie eloko na koyebisa ete il faut koyeba yango Koffi Olomide Antoine le grand mopao songa mbeli babetaka likofi te ndeko soki omeki kobeta likofi ndeko keba ekoki kovuzu na yo meme mokuwa pe ekoki kolukela yo mindondo ebele. Moto apesa solution na ba arrangement ya musique na biso ya Congo. Moto akotisela biso ba idéologie na makambo ebele na musique ya Congo. Mais bato mingi balingaka kondima yango te. Mais histoire ba changeaka yango te pe ezali kaka bongo. Il faut kondima eloko o moto asali. Bandeko ba bolingo ngai na lobaka yango tango nyoso. Na bandeko nyonso to bayokaka ngai pe na yebisaka meme na baninga na ngai Koffi Olomide le grand mopao songa mbeli azali phénomène. Bandeko ba bolingo Koffi Olomide azali phénomène po ete makambo Koffi Olomide asala non vraiment en tout cas atakutu ndenge tosalaka ba polémique to lobaka mais na yebi ete mingi balobaka tango musu na miso bato Koffi Olomide yebi eloko te banini mais bango moko na sa mitema bandimaka. Bandeko ba bolingo na yebisaka bino na mikolo eleka mokolo mosusu na motuka na ngai na tshaka miziki ya Koffi nazalaka na collègue na ngai pe allemand kaka tosalaka na ye bon ye azali supérieur na ngai po aza moi chef. Collègue wana ayoka miziki ya Koffi Olomide kaka ba miziki ya Koffi Olomide ndenge bandaka wana banini atuni ngabi miziki ya nani nga na yebisi na lobi musicien congolais Koffi Olomide alobi est-ce que na mboka na bino ba miziki ya boyo bandaka na ba rythme abozala ye bango bakanisaka ke biso na Congo tozalaka na miziki moko ya makelele donc osala sala makelele nga na bi oui Koffi Olomide na zui pochette na PC bani mais malgré bandeko yoka makambo Koffi Olomide mais rythme kaka oyebi ke mundela senga ke nasalela e Koffi na tine londenge na koyebisa bino sans mentir et je vous dis la vérité abetaka yango na kati ya voiture na ye. Bandeko yangana na lobi ete Koffi Olomide aza phénomène yango to lobi soki biso ba congolais toza mayele soki to lobi to longola ba makambo ba polémique il fallait ba jeune ebele balukaka ba musicien lokola ba Koffi Olomide okende un dimanche bo soko yebi toza na eloko kosala te okovandi na ye kosolola na ye banini kolinga koyi oyebi ke eloko ya mabe o eza na biso ba congolais ayebaka koyiba mutu mayele te. Congolais monaka kaka ke mutu apese mbongo wana moni ya mutu malamu te mais stratégie ya koyiba mutu mayele Congolais azalaka nango te. Congolais azalaka mutu moko soki ta mosusu okuta na mutu mutu wana kabeli ota ou bien 50 euros ou bien 100 euros wana za vrai mutu wana za bien bani non mais lelo mutu wana zo kokabela mbongo ta musulobi mutu wana okabela mbongo te eloko eza nécessaire ndeko soko moni ke oza pembeni ya mutu aza na talent linga kolinga ozwaka mayele na ye eloko nde bakongole bayebaka te parce que ngai papa Roger nalobaka soki ngai nazalaka musicien ata ndenge namonaka lelo ke ndenge ba musicien mingi bazalaka pembeni ya Koffi Olomide okomona kaka musicien ngo lobi ya longwe ala komo na Koffi wana faza fo viona boye mais ndeko omoni ke wana ezali kaka buzoba oli ya koloba ke viona aza fo banini ovandi pembeni ya Koffi Olomide oankese nini oyibi ye nini eloko ya motuya po ete
ovandaki pembeni ya le grand mopao na banzi bato mingi bayebaka te ntango balobaka kombo ya Kofi le grand mopao bamusicien mingi pembeni na ye bazalaka kidimba le grand mopao esukeli kaka wana te ntango babengi le grand mopao ndeko aza na mingi ngai soki nazalaki papa Roger nazalaki pembeni ya Kofi Olomide nazalaki musicien na ye avant ndenge balobaka o musicien ponyoki o musicien kimi soki nazalaki pembeni na ye avant ngata musona loba ona kima Kofi Olomide il faut na lukana na zwa moi 2 plus na lobi 1 plus mais moi 2 plus et pas ya Kofi Olomide pourtant nazo bima na yebe de ya na sina encaissé ndenge ba chinois balobi linga moto apprendre yo ko péché ke akabela ka yoka kambisi olobi lobi soki moto na zate nani ya kopesa osumbisi linga kuto apprendre ndenge ni ba péché kambisi po lobi yo ko banda ko zombisi bande ko loko kamusaka ngai na mona ka ba musicien mingi kongolo bazaka pembeni na Kofi Olomide okomona musicien na ye pembeni na Kofi Olomide pona ya monika kaka bato mokili ba monika za pembeni na Kofi Olomide ami moni stars lokola mi monika za star asali makambo mbangu poni ni aponyoka lobi aponyoka okomona eli boso plateau télévision nga na za danger na l'équipe Kofi Olomide avion na za rien bandeko dans les erreurs ba congolais bazalaka na yango. Alors nakoyebisa na ba congolais surtout ba musiciens ngai soki nazalaki musicien ya Congo et ya Kofi Olomide le grand mopao eloko ya liboso nakolukana na yiba ye mwa mayele po okoki koyiba muto mayele nyonso te mais mwa mayele kozala toujours pembeni na ye kosololaka na ye ntango toza na studio naza koobserve naza kotala eloko nini edani bareaction na ye ndenge nini aza kosala bamakambo ebelebele ntango nakobima na mingi mais naye komona bamusicien mingi oyo bazalaka pembeni ya Kofi Olomide akeye pa le grand mopao na orchestre monene oyo moto oyo azali kopesa bato bagu ya musique mais okomona musicien wana abimi na eloko te okomona mpe yeola liboso ya bajournaliste ngai naza danger ngai boye donc danger na ye mpo nini azalaki kaka pembeni ya Kofi Olomide. Ok, secret monene ya Kofi Olomide o ngai ndenge na yebi soki ngai nazalaki pembeni ya Kofi Olomide nalingaki nayiba ye mwa bamayele mwa mingi nalingaki nabimata na 3 plus mais mingi baza kobime pa na ye 000 kose vante kaka na outie pas le grand mopao bon outie pas le grand mopao c'est bien mais ozwi nini bandeko ba bolingo nakoyebisa na bakongole mingi fo boyeba yango eke tolingaka te kobebisa lokumu ya bamusicien na biso parce que musicien monene lokola Kofi Olomide azali musicien oyo biso to respectaka mingi pe tolobaka ete aza kosala honneur ya Congo mpe ngai papa Roger nalobaka ete ndenge Kofi Olomide azali wana azali musicien oyo ke lelo ke mboka na biso soki balobi ete bapaya balobi ete na mboka na biso baluka bamusicien bakoki kokende kopresente mboka na biso na kati na bato wana Kofi Olomide akokozanga te soki bazwi Kofi Olomide papa Wemba Félix Wazekwa bato tomoni peke bato nde bakoki quand même kodefendre musique na biso na libanda ya mboka na lingi ya mission tozali kosala polémique ezala te po ete bato mosusu bazali wana kaka bazelaka bayoka mpo balinga kotraduire makambo ndenge mosusu tolobi ete tozali kosala émission o mpona Kofi Olomide mais toyebi ete ntango tozali koloba mpona uniquement mpona Kofi Olomide tozali kotalisa batala na ye elingi koloba teke bamusicien mosusu lokola musicien lokola Félix Wazekwa papa Wemba bazali bamusicien mpe bazali na batalant attention bazali pe bato ya mayele mais lelo toza kolobela kaka uniquement Kofi Olomide tozali kotalisa nde bomoto ya Kofi Olomide alors polémique ezala te po bamosusu bakozala ete ntango tozali kokumisa Kofi Olomide bango balobi tala bazali kokumisa Kofi Olomide tala kutu boye te papa Wemba azali grand musicien toyebi yango Félix Wazekwa pa azali grand musicien toyebi yango mais oyo tozali koloba uniquement mpona lelo mpona nani le grand mopao Kofi Olomide songa mbeli moto balakisaka nzela. Alors ngai nazali kofélicité mingi Kofi Olomide le grand mopao moto alakisaka nzela bato nyonso tu na nsima na ye
pe moto oyo asekisa milimo ya bato bakufa epai ya bato bazali na bomoi ndenge kaka mama Rosalie autai koloba ayemba baloyembo mosusu ndeko okozala na ta muso kufisa camarade moko kala okufisa ami moko kala ide kutu te mais à partir ya nzembo ya Koffi Olomide moko bo ayemba okomi komona ndeko wana ndenge azalaka ndenge bozalaka na ye nazalaka na ami na nga moko nzembo ye rappelinga nazalaka na ami na nga moko bo aza kosekwisa milimo ya bato bakufa na baservo ya bato baza na bomoi yango wana le grand Mopao vraiment azali musicien oyo biso tozali ko pesa ye ba respect ya mingi nga na lobaka yango papa Roger papa ndenge zali wana le grand Mopao azali kaka musicien oyo te to congolais oyo teke vi na ye esuki kaka na musique te tolobi yango malamu bato mosusu na vie baya kosala ba métier oyo na ndenge te esengelaka te basala yango mais destin tindi kaka ke alanda nini wana pe esimbi mais moto lokola Koffi Olomide soki lelo alobi ete atia ata libaya azala député akoresir po ayebi ko se défendre soki azali koloba ayebaka eloko nini azali koloba bandeko ba bolingo na koyebisa bino eloko moko tolandaka bapolémike oyo mosusu bamusicien basalaka te omoni bamusicien mosusu ko basalaka makambo ntango baza kosala makambo na loyenge esengeta na ndenge ya miziki baza kosala baloyenge na bango me na ndenge ya kibomoto ndeko keba komeka te soki omeki okomona mpenza keno okutani mpenza na moto oyo mpenza oyo bongo evanda ndenge bato mosusu nayebisaka bango na oyo etali ndeko Zakari Bababaswe nalobaka yango malamu ete bato mingi bayebaka te Zakari Bababaswe azali moto oyo soki akomi epai ya bajeune oyo baya loyenge amikomisi jeune ya loyenge po ete bato oyo bazali koyoka ye soki azali koloba bayoka ye malamu soki akomi epai ya bato oyo bazali logique amikomisi mpe logique po ete maloba okoloba bato wana bayoka ye soki mpe akomisi epai ya bato balingaka makambo votu loyenge banini okomona mpe akoti na rythme wana po ete soki alobi bato wana bayoka ye wana nde azali kolakisa ete azali moto ya mayele mais ndenge moko mpe Koffi Olomide bandeko ba bolingo nazali koloba yango ya solo na étudier musicien oyo na longoli nanu ba paramètre ya makambo tele musique na étudier na tele ba interview na yemo ebele na yoki ndenge aza koloba mbala ya liboso oyo namoni ke musicien congolais journaliste aza koloba asali erreur alobi te eloko wana baloba yango boye tasengi nano liboso esquisse après alobi te eloko wana baloba yango boye te baloba yango boye pe ye moko journaliste alobi merci beaucoup donc azongisi musicien azongisi journaliste na nzela voilà mutu ya mayele Koffi Olomide lelo bato mosusu bakoma kokosela ye makambo bandeko okomona mutu mosusu aga ye musala na ye kakolinga basi musala ya Koffi Olomide kakolala basi me bandeko okomona mutu aza koloba kaka Koffi Olomide alingaka basi me ye moko bamakambo azali kosala na poto bandeko okondima te kokende kokotela basi ya mabala ya bato kobebisa bamabala ya bato yango wana biso bakongole totikaka bajugement ndenge ezali wana il faut sikoyo tobanda kotala ndenge nini tokoki kobanda kosoigner comportement na biso pe comportement ya mutu po ko soigner yango po ete ezonga na ndenge ya malamu bandeko ba bolingo Koffi Olomide azali grand musicien moto po sa biso te moto loba n'importe quoi te wana tozali koloba yango pe to sengi na bandeko ba komi koloba lelo ke derrière kutu ya komi moto ya PPRD azali mo ndeko ezali choix na ye elingi koloba teke soki bino bato bovandi na poto bokomi kolinga te bozwa pouvoir na Congo bokomi ko obliger moto nyonso yo il faut zala bo yo il faut sala bo te wana ezali choix ya Koffi Olomide azali mwana mukete azali moto oyo te bino lelo bokoko bandoko yebisa Koffi Olomide sala bo te Koffi Olomide azali quand même un intellectuel ayebi eloko nini aza kosala ndenge lelo nga papa Roger na lobaka ete naza ko soutenir pouvoir ya Joseph Kabila pe naza ko soutenir ye na ba réseau oyo eza kotinda ngai na soutenir ye yo ko yete po yo yebisanga papa Roger kolanda boite landa bo non na kondima ote
Natango ya deuxième république kaka bino bato lelo bokomi kotinda bato bosali ki dictature ya bamakambo ebele est-ce que biso bato ba vanda ki na poto bakomi koloba ba hey yo kolanda parti ya MPRT il faut kolanda parti ya boy non bato bazali koloba bongo te bato nyonso tu bazali kotika mutu na libre choix na ye asala yango ndenge alingi mais lelo bokomi ko obligé bato boye eh, tout le monde, makambo izanga tina kaka. Eh, tout le monde a dit Kofi n'a pas de perdre. Kofi que ba komi comment bandeko. Lelo ba congolais belé ba kuma kaka ba congolais ya maloba ba internet. Koloba kaka ba makambo izanga tina. Mais Kofi Olomide mutu ezako sala. Kofi Olomide c'est un intellectuel. Congolais tozako yeba lisusu tendeni tozako komema mboka na biso pe ndenge nini toza kolinga kotraite bamusicien na biso yango tolobi ete bandeko ba bolingo il faut toyeba korespecte Kofi Olomide le grand mopao songe ya mbeli ndeko zalata na mwa kobanga mokeko soki deja moto azali songe ya mbeli ndeko yo so mona moto abeti likofi na songe ya mbeli ndeko oyebi teke koko buka ope mokuwa ya liboko epesi yo mpe batetanoso bamakambo ebele bariske oriske meme bakata ope loboko Yamana tolobi ete Kofi Olomide le grand mopao azali vraiment moto oyo non to respecta quand même makasi mingi po azali moto oyo atondi na maele ya mingi ngai eloko nazali ko regretter kaka po ete naza komona ba jeune mingi baza kozwa chance ya kokoma ba musicien ya Kofi Olomide ya kopusa na pembeni ya Kofi Olomide mais komona ke ya sali 2 mois 3 mois lokola kaka bato bamoni ete ezalaki pembeni ya Kofi Olomide abimi mbango alobi ete nalingi su Kofi Olomide te na kozala pembeni na ete ngai naza danger yo oza danger oui oza danger mais soki balobi banda kotalisa biso babiloko oza danger okomona mpe ki danger yango eza te okomona kaka danger yango moto yango kaka abandi koyemba bamakelele kaka liboso ya bakamera alors que yo moto ozalaki pembeni ya Kofi Olomide ozwi nini oankese nini ezali na 2 musiciens oyo nga nayebi ete bankesa mwa quelque chose epai ya Kofi Olomide mpe bareusir 2 musiciens naza koloba yango bien eza na 2 musiciens oyo bauta epai ya Kofi Olomide bareusir quelque chose mpe bazwi quelque chose bazwi implice ya Kofi Olomide mpe bareusir ezali Fally Ipupa na Frère Egola bato mibale hollandais bakokaki koyiba mwa moke ya Kofi Olomide yango lelo bareusir na banzi ete wana moto akoki kocontredire nga te mama Rosalie nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba na banzi ete bandeko bouti kolanda émission oyo tosali pona les grands mopao Kofi Olomide. Kofi Olomide azali kanga le grand mopao agotikala le grand mopao bandeko babolingo totika nano bitonga tonga tozali kotonga epe mingi bandeko tozali kolinga kaka ete Kofi Olomide amona pasi Kofi Olomide akota prison Kofi Olomide a souffrir po ete ba congolais ebele basepela te bandeko boyebi ete moto lokola Kofi Olomide soki tozangi na mboka na biso ezali lokola tozangi ba izini donc ba toloba ndenge nini ba carrière misatu ya ba richesse na mboka na biso tozangi ezaneti tozangi diamant ezaneti tozangi or pe ezaneti tozangi ba cobalt biloko misatu na natangeli bino parce que Kofi Olomide bandeko azana ba qualité moko bandeko te ata soko meki kotuna ta ba papa Lutumba na banani ba koyebisa ete balobaka mingi ezala ba papa Lutumba balobaka ete musicien kola Kofi Olomide azali musicien oyo azali na chance mingi po ete azali mayele bandimaka yango bandeko bongo yo kozwa kondima yango te yo nani bandeko okomona moto mosusu ko otalie na poto aza kofinga Kofi Olomide bandeko ye mongo soko otalie diamber bandeko ameli diamba okomona avie wana boyo aza kofinga mais otali bolobi na muto pe ndenga sabi ami bendeli ba diamba na ye boyo ndenga sa komi na quit aza kofinga kaka Kofi aza koyeba teke Kofi azali moto eza kosala bandeko
Koffi Olomide azali musicien oyo azali kopesa lokumu ya mboka na biso. Koffi Olomide asala komisa bato ebele ke o lelo ke bato ebele lelo babima na miso ya bato o bato bapesa bango lelo pe valeur grâce ya Koffi Olomide. Bon ndima ye bandeko, il faut ton ndima ye pe tolobi yango malamu papa Roger uti koloba yango bandeko lelo tolobi ete tosali uniquement émission ya Koffi Olomide elingi koloba te ke soki tozali koloba bolamu ya Koffi Olomide na makambo asalaka nde to humilie ba musicien mosusu te. Toyebi ete Félix Oise kwa moto a bongo ye pe azali pe musicien ya makasi oyo ete azali pe na ba qualité na ye un jour pe tokolobela yango. Papa Mbappé ndenge moko mais siko tozali kolobela nanu mpona Koffi Olomide po ete Koffi Olomide bandeko te oyebi kazalaka bandeko ezala banzembo mosusu ya Koffi Olomide ko oyo ezalaka soki nazoyoka yango boye bandeko matiti ya sama peke telemaka oyo ozomona ete ndenge balobaka ete moto azwi chair de poule po ete banzembo mosusu ya Koffi Olomide bandeko ate bato ebele base retrouvaka ntango bayokaka banzembo na ye. Yango na papa Roger azali na raison pe alobi ya solo bomoni bamusicien ya mayele mibale oyo babima epai ya Koffi Olomide bazwi mwa chance oyo bazalaki pe na sagesse oyo bayibi mwa ndambo epai ya Koffi Olomide pe bakei baresir ezali Fally Ipupa na fe egola parce que ntango bakomaki pembeni ya Koffi Olomide bavandisaki mpenza makolo na bango mibale na kati ya quartier latin na ndenge ya calme pe baobserve bayibi les grands mots pas au moins quelque chose yango na baresir mais mingi bayiba les grands mots pas au rien yango na bakenda baza kosala kaka eloko te epai ya grand mots pas bakoki kobenga o grand chanteur okoki kozala ete oza koyemba na kati ya quartier latin bato bazali kolela mais soki ozali na sagesse ya koyiba les grands mots pas au moins quelque chose te po ete etikala na motu na yo ata oyo babengi yo grand chanteur ata obimi okei eloko eza te ndenge toza komona bamusicien mosusu lelo bakimi le grand mopao bazalaki ba grand chanteur mais lelo babimi kaka na ndenge ya loyenge yango na omoni ete baza mpe koresir te po ete bayaki kaka na loyenge bacomprendre rien mpo na bango batikalaki kaka bamusicien oyo ke ye mpo na ye azomona kaka grand chanteur soki nzembo elingi eyembama le grand mopao akomi kolakisa ye bon kote oyo ntango koyemba sala boye aza kopesa ye kaka baarrangement ndenge nini akoki kokende malamu mpe akoki kokota boye mpe kozonga boye mais ye moko kidi bazoyemba teke ndenge le grand mopao azolakisa nga boye estce ndenge nini akoki kosala mpe nayibaka mwa mayele na ye rien kaka Fally Ipupa na faire egola nde bazalaki na mayele bayibi mwa quelque chose epai ya Koffi Olomide yango na etindi bango na réussite bandeko babolingo na banzi ete oyo tozalaki koloba mokolo ya lelo ezalaki mpona musicien monene na nkombo ya le grand mopao Koffi Olomide mpe Koffi Olomide le grand mopao moto alakisaka nzela mpe bato bazalaka nsima na ye ata ete mingi bazali koboya yango kasi nzambe moko ayebi mpe mokili ezali kondima biso tozali kondima yo mpe soki bato baboyi kondima yo yebaka ete ata bakufi na monde ya bakufi bazali kondima yo po ete ozali moto oyo ozali kosala bamakambo minene mpe opesi lokumu mpo na mboka na biso ozali musicien oyo ntango okendeke kosala miziki na yo na libanda ya mboka ezala bajournaliste ya bapaya baye liboso na yo après miziki mpo bainterviewe yo obangaka te mpe osedefandaka kitoko ezali lokola bamusicien mosusu te après miziki soki ake kobeta na mboka ya bapaya soki bayebisi ye deja babi président bajournaliste étranger baza koya président mbala moko ake kobomba na ubie na toilette akomi atindi bamusicien baloba ete ayokaki mwa fièvre akimi mbangu mpo akutana na munganga wana nyonso tu mpo na ete korate kaka to koskive kaka bajournaliste wana mpo ete ntango ekomaka mituna na ndenge ya lopoto bandeko ekomaka yombe bandeko
bolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. bandeko babolingo na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bomande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.